Mbote na bato nyonso balingaka la reine Shakira. Donc champion lokali, maboko ya Nzambe. Nazopesa yo lisusu rapport ya Kabuchungu. Tovandi na hotel, tozalaki ya kolala. Kabuchungu aye koprovoquer biso. Ntango tokoagir, bato bakocomprendre agissement na biso te. Kabuchungu ayaki lelo, aye koprovoquer biso lisusu, aye koprovoquer biso, aye komenacer biso na bambunda, aye komenacer biso. Donc ntango biso tokoagir, mpo bakaza te, numero ya makasi ezali kona se Kabuchungu. Banimero vraiment ezali, mpo toyaki peda de bitumba. Naza na mposa olobaloba mingi te, mpo bato baloba la reine Shakira alobaka mingi, alobaka mingi, nasuka pole te. Naolinga ntango na kozwa victoire, ntango tokobeta, tobeti baoyo tokuti awa: o Tige Kabeti, o Tutu Sida, o Samala Wolo, o O spectacle ya ntongo awa. Yibwalebi. Mesdames et messieurs, allez, c'est Namoto, double basket. Allez, Kabuchungu na se. Kabuchungu ayo luka lisusu na. Allez. Allez. Ya Fredi Ngoma le coutumier, tala makambo. Allez. Kabuchungu akimi. Kabuchungu akimi. Kabuchungu akimi. Bonjour, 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 bafani nyonso balingaka la reine Shakira. Naza na bino elongo nanga aza Lubumbashi. Malgré tout, na circulation, makambo oyo etele etamboli mingi, makambo ya Kabuchungu, la reine Shakira kati Kabuchungu, la reine Shakira nasala effort, nazongisa ye Kabuchungu. Kabuchungu azongi, mais tovandi, toza surpris na ntongo, tomona Kabuchungu aye ekolukela biso baproblème. Naza se gouverneur de la ville ya Mbujimayi ayebisaki biso ke tolamusaka Buchungu, tolamusi ye, mais bazocontinuer toujours kolukela mama lopango baproblème. Nga naza na problème vraiment te, sauf que awa nayaki mosala mpona kodémontrer ba démonstration nyonso oyo toza nango besoin. Donc merci beaucoup. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Shakira, keba, oza mwana ngai na bimisi. Soki oti mutu makasi, nakokase yo ndenge nazokase baninga. Nayebi ata makambo ya ceinture oyo colonel Chako efa azala président, mpo aza président akufi te, aza mpe na kati ya fédération. Bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du Congo. Sikoyo ya mobali aza wapi? C'est moi la reine Shakira nde nakolonize kati na minute oyo. Ata boboyi ngai, boyebi ke bokokoka te, bokolinga kutu batyanga na bino te mpona kobeta bino mabe. Oyo nga siboliti, oyo edingwe moto na ngenge, oyo batyenga na lipasa, oyo nani? Toza bandeko ti Shaki amutetela, nga na mutetela ti. Mais abi, malgré siboliti ya noko na ngai, na kobeta ye. Ome eza te, towelelaka kaka mokonzi, mpo biso na mboka na biso do koi mibale bakendaka kokila te, kaka moko. Siko moko wana kasi lokamba siboli ti. Ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya. Nous voulons savoir avec un champion local, yo nani di? Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche et lundi di alobela bango. Nabeti bana mike ya bato ebele, bainnocent ya bato. Bozwa quartier na babimisi lobi boye kotia ye na champion na la reine Shakira, champion du Congo. Botie ye abunda na mwaka quartier moko abimaki lobilobi. Bozomona teke bozwa koexpose bana bato. Mokolo oboma mutu na ring ezali e awa nazoloba. Nayebi ke gouverneur ya mboka na biso azotala, bolanda émission. Bana botyanga na bango moko akufa, botyanga na bato oyo, bato wana mike mike dia nabeti bango. Bolukela nga neti bato lokola. Shakira kutu, yo kozonga na cuisine mpo olambelaka bien, olambelaka nani, Misa Bendos. Donc olambelaka ye yo oyo na osala yo nasi na nabunda na mwasi te. Me mokolo wana baloba histoire ya kati ekotikalake si boliti na asi akanaki mwasi wana obe ndenge nini. Champion du Congo, c'est Edingo. Vice champion du Congo ezali Samson na Kananga. Nyonso batikali bayebi eloko moko te. Oyo aza champion du Congo, c'est la reine Shakira Kataleya. Ezali ceinture na nga, nasomba yango te, nasenga yango te, nafutela yango mbongo te. Ezali ceinture batiaka na mesa, dépose la reine Shakira nda bimaki. Donc naza na posa ya bato oyo baza na mbongo na mboka na biso, batielanga komba na Edingwe, moto na ngenge ya edi oyo biso nyonso tobengaka icône de la catch. Naza koassurer bino na fierté nyonso okenda kobeta Edingwe esali te. Shakira, keba, oza mwana ngai nabimisi. Ah, yo général, yo naozongisa ozo banda lelo nayoka lisusu na nkombo ya général te. So nayoki naoluka otina palais. Soki nalobi o nalobaka, yo lingi osimba lisusu moto, nakozikisa yo. Kokota na nzela na ngai te mpo na ezoyinda, tomatisi baescalier di. Edingwe ayebaka ke atya ceinture yango age te. Oza kopa ceinture, faut kotya yango age. Nayebi te soki adaye nango bien po asala nango nini. Na miniti oyo, ceinture oyo nga nayebi Edingwe wana, nga nayebi na ngango te, mpo Edingwe na kobeto mabe nga nde nakosaki. Lokola ngai Edingwe naza icône ya catch, soki bango badecevoir nga mpe nabomi catch, mpo fungola ya catch, secret ya catch, tout eza na ngai. Yesu nani? Yesu nani? Loba te.